Congo ezo profiter kaka na carte électeur oyo nazwa. Congo etrahir nga lokola orphelin banda 2 ans. Congo ozomona mboka moko lisu koza Congo eza koka libabe hein. Comment bozofinga biso bagoigoi me tokende kopesa nzoto na mikongo na misala bakompani ya mindele oyo bopesa bango accès banyokolaka biso mpe bokosaka yo toza envoute rdc opesi mbongo soki apesi mbongo bien soki molambi aza na injustice akotia na basani mike est ce que mopesi mbongo naza na faute molambi kongo ekokufa mpo na molambi soki omoni na pays likambo lokola miliki kolia eza kaka ce qui fait pays wana eza lisuma moto lokola nga ti nakola nandimi te trois manzanza miliki ekota na nzoto oyo naovivre kaka na kiyendi kiyendi nazo biso baverité eh. oh, nakoso te eh. est ce que nga ti nakomi age oyo kongo moto ekolisi nga jamais mwasi aza na alliance akei mosala mpa chef aza na alliance chef azobake ngai na bala fille oyo abala orapese mosala pete bakoma basheri mobali mpe napiaka kongo koloba nini saki ya fufu eyaka bonisi bafuti mama na bonisi chef akotike na porte ya ndako yo ozosepela nzoka nde bokoma makangu mibale. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'éternel Dieu des armées et à ses prophètes qui craint l'éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, troisième millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Levons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir ses pouvoirs, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Hey Yahweh, sunga peuple congolais bitumba tozobunda eza ya nzoto te eza ya molimo. Archevêque Kutino Fernando, hey, sauvons le Congo. Sunga bishope John Makiese bitumba azobunda eza ya nzoto te eza ya molimo. Pasteur Placide de Jésus Mokpadiko. Congolais telema bipai biso Isaac Mabaka l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main Congolais. Mpona mboka na yo bunda loba nonononono Congo ekokabona te. Bandeko balandi émission na biso KTG News Monde, le Congo ne tombera jamais. Oyo ezali présente na ngai moko Madame Bernice. Émission na biso tokundola bosolo. Na émission na biso tokundola bosolo toyambami lelo na Pasteur John oyo toyambi ye na kati ya plateau na biso. Topesi bino mbote mingi bandeko balandi émission na biso. Papa John mbote. Mbote makambo. Lelo toye kotala yo. Kitoko makasi nasepeli. Tokundola bosolo. Nzambe apambola tokundola bosolo base. Impression nini okoki koloba par rapport ya chaîne na biso le Congo ne tombera jamais. Te kitoko makasi ba initiative ya boye eza bien mpona kolamusa ba idée ya koyeba place malamu eza na place oyo nini tokoki kosala mpo ebongisela biso nyonso kimia ekota na mitema ba congolais nyonso. Surtout émission na biso tokundola bosolo parce que na émission na biso tokundola bosolo hmm. eza émission moko nga alobi te natali nga bifo nakoma pa pasteur John. Pasteur John il faut ameka na kolobela nga na oyo etali ameka na koteya ba jeune po émission na ngai elobaka mingi oyo etali ba jeune sikoyo na oyo ya jeunesse na biso congolais makambo ezoleka yo omoni ndenge liteya nini okoki kopesa na jeunesse congolais te mateya ezalaka chaque jour mateya ekosilaka jamais pourquoi alobi boye oyebi koboya koyoka eza kobeba ya kozanga mayele nete soko comprendre rdc eza lokola bapays nyonso mais makambo biso tozovivre na rdc eza différent na makambo mosusu toyokaka na baninga misusu jeune congolais na baage ya ba 20 25 30 ans aza na ba idée lokola bajeune na bapays nyonso toboyi te afrique nyonso eza na bape près makambo moko mais makambo ya congo eza mpe kilo makasi koleka bapays mosusu ya afrique na makambo kaka na mike mike tobanda exemple awa na congo kobanda ba 2005 soki nalobi tu 2005 napusi yango mwa avant tokozonga ata na ba 2000 ti lelo nani oyo epai na bango baza na manzanza miliki awa nalobi bato babonga babololi nga e eh, linzanza miliki nde nini miyibi. Boyibaka mbongo na baleta, bosala makambo kobatama batama mpo opesa vi na bino esengo, bokosaki bobonga mala malamu. Population batambolaka na voie normale, bapesaka Nzambe valeur ke totambola na bosembo, babima lokola basumba na nganda, ondire bato baza na mal vie. Lelo otambola na voie normale na Congo, okobonga te. Na biso soki ozo comprendre. Lelo soki otamboli na voie normale na Congo, okobonga te. Soki otamboli mabe nde babetelo maboko. Naloba no polele. Ba jeunes lokola batamboli na voie normale, babimi lokola bato moko baza délaissé, envoûtement, blocage. Kotambola na biso ya voie normale, koluka misala na ba compagnie mpo toluka mbongo tolesa ba famille. Mindelo bazonyokola biso, bozomona bango te bino bakonzi ya mboka. Comment bozofinga biso ba goigoi, mais tokende kopesa nzoto na mikongo na misala ba compagnie ya mindele oyo bopesa bango accès banyokolaka biso mpe bokosaki yo toza envoûté. RDC. Pasteur, yo olobi likambo ya envoûtement, mais nazomona bajeune bazocomprendre yango te. Tozomona bajeune bazosimba machete, bazosimba, bazosala makambo oyo oyo ezali ya malamu. Olobi mabe te, ngai nalobi boye. Envoûté wana bobambeli bango na bateyi oyo baza na baeglise bakomprenaka vi ndenge ezokende te. Omona kaka jeune piaka envoûtement, ozoyeba ta te ke non nini esaliki azala piaka, est-ce que aza goigoi te? Ake na compagnie, amoni mosala bapesi bango na compagnie na salaire akobima na pokwa, azonyokoma makasi koleka mbongo. Vomi azala goigoi, atambolaka na bafamille ata fufu ya likelemba, azala na sante malamu ki atya mokongo na compagnie babetele maboko, me akufa ya kotala mpo na pasi. Makambo nazoloba soki ozo comprendre nga, tolobaka likambo place eza tala, tokotaka Nzambe na makambo etali Kongo te. Nzambe azobatela Kongo mobimba po ende kolo Kongo. Mutu to aza na Kongo aza na droit kozala na esengo neti moninga. RDC, makambo ya RDC eza sata te. Satan ngani asala masumu, azelaka befe nango bongo babetele maboko kende abebisi bato. Mais awa makambo ezoleka na Congo, mauvaise foi ya bato baza na ba responsable ya kopesa baninga misala. Na bano makambo mike. Mopesi mbongo soki apesi mbongo bien. Soki molambi aza na injustice akotia na basani mike. Est-ce que mopesi mbongo naza na faute? Molambi. Congo ekufa mpo na molambi. Yango nazoyebisa yo ke ba jeune nini ya Congo babimi ba victime. Ba jeune baza na posa age na ye na makambo azosala ekokana. Comment moto akomi na 25 à 30 botika azala célibataire, mais aza na baposa nzoto etelemaka. Okobala te, zela mpe ebonga. Mpe ebonga quand? Comment tozotikaka na retard koleka bato ba pays misusu? Soki mpo obeli, obali babetelo maboko nde okoti na piège ya motambo ke kufa avant. Mais pasteur, tonabi ke bana basi ebele baa na conscience te, ba jeune fille oyo toloba kobala te, kobala te, mais bango moko bazo se conduire mal, mabe. Bango baza ko se conduire mal à partir ya komona yoka. Moko mobali moko aza na bango 4. Yoka, basi moko 4 mibali eza mabe po eza faux, mais eza mabe te po Congo nde ekomisi bango bongo. Tolobaka clair. Ndimanga na bano makeloni. Ndako bana baliaka bien, bakotelema telema na porte ba voisin te po batala susu na bilo sani na bango. Soki omoni bana batondi me bake na porte voisin baotala biloko na bango, seki balia insuffisant. Mwana atondi te, azalaka satisfait te. Congo toza insatisfait na kati ya pays oyo. Ba fille bamoni ke bazotula mibali comme si babeti bango kara. Nzoka nde kozanga ya mibali etiki basi batula, bokosi eza masque de vieillesse. Ba fille bamoni ke soki aza na mobali moko, mibali yango mpe toza na biso ba vérité, mais piaki eleka makasi, faute mobali te. Kota kenda kokopere mbongo azozwa na ndenge azopesa mwasi, ezobalana te na ndenge mwasi azokanisa azala. Ezokomisa kwa na retard. Po esimba faza na mobali moko pembeni po bakisaka un plus, pe koma lokola esimbi. Nde omoni ke fille akomi infidèle, aza na mibali 4 et 5, azotente place nini okozwela kimia. Eya na mwasi aboti nanga mwana. Mais azomona ndenge nalobaka nde nali napiaki mbongo kolia, azomona ki mobali aza aventurier, libala ekoma na katikati te, ekokufi libala kote mosusu. Ntango okomona ebongo oh, fille infidèle, non, naloba no makambo mike. Mobali wana ti omoni abengani mwasi na mana eza ye te. A forcer, a forcer, amoni ke nde naokende na nzela oyo nakokufa. Vomi nakende na libala mi-temps, mwasi zwa mwana ke chez bino. Na pema no natala nini nakosala pe koti ya remboursement sima nazongela yo. Biloko ezoboma Congo. Bakonzi ntango bazomona, oro bazala na souci ya kopesa biso kimia ke non, topimela bango ata bomengo, mais to bombarder fufu ekoma moins cher po mutu to s'en sortir. Rien. Soki omoni na pays likambo lokola miliki kolia eza kaka, ce qui fait pays wana eza lisuma. Mutu lokola nga tina kola na ndimi te 3 manzanza miliki ekota na nzoto oyo. Na vivre kaka na kiyendi kiyendi. Na biso ba vérité. Oh, na koso te. Est-ce que nga tina komi âge Congo mto kolisi nga jamais. Papa Willy Vondo zoyoka. Congo ezo profiter kaka na carte électeur oyo nazwa. Congo e trahir nga lokola orphelin banda 2 ans. Congo ozomona mboka moko lisu koza Congo ezoka libabe hein. Maurice Bofalo yoki hein. Pourquoi? Congo libabe. Mutema mabe eza na ba Congolais, Congolais alinganaka te. Tosepelanaka mais tolinganaka te. Soki tolinganaka nde Congo eza solution. Pasi ya Congo eleki ba pasi ya ba pays nyonso ya monde te. Soki ozwi likambo ya Congo na tongo 17 okozwa solution. Mais pourquoi bato baza ba responsable ya Congo batikaka mabe koyela population après bapesaka biso faute? Soki bazoluka bavoi, bayaka na maloba malamu. Soki bavote ye, akomisi moto ovotaki ye mopaya. Soki etala ye mbwa méchant, abandi bagros mots français. Tala bango na orgueil, soki baleki na TV, balobela likambo ya pays, balobaka jamais na komikitisa ke bapesa population respect mpo bavotaki bango. Soki atemi na TV, abandi makambo avant aloba ba position na ye na mandenge azolobela misapi na ba langage ya français comme si orgueilleux. On dirait musicien moko tosengi eske oyembela biso maya ye soki azoba nakoyemba na 5 heures. Mais bato yango mpe baza différent nde tomona papa na biso azalaka na Kingabwa Jerry Lubala. Mama, yo ozoloba oyo oyebi mpo asunga yo, wana asunga yo mama, naoloba na yo Congo nayebi yango kotangela nga bato ya likolo kowa pipi nde ekoki te mungu ezanga te bango tout englobe. Naloba no polele, RDC mutu malamu aza te, mutu malamu eza yo na Nzambe na yo. Yango omoni botikaka population ba vivre nde baokende. Oyo amelaka bombe sundola ye. Tikela bato église, Nzambe ateya bango ba changer bazonga na voie normale. Po bino boza ba incompetent. Comment ndako ozo kokoliesa bana to pesa bango bikila makasi balala avant. Bamela kwashoko na sa respect. Tika bango bayungana. Soki natondaka te, tika nga nakende ofanda na porte ya ba voisin po mama koko alambaka ebele. Congo ndenge eza yoka titi topanza na bapays nyonso tokimi mpo na nani difficulté namona mutu na pays moko ya pembeni ya, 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 ya rdc alobi papa tala place navandaka e ozalaka abi na bonga te kolia na ngai na ya bana tala kimia yango natikala mokolo kongo ekokoma boye nakozonga omoni bato bakima kongo bato tu bakenda libanda kongo babonga te bamona kaka danger eza na kongo awa mboka mobimba soki osombi miliki trois fois nayebi te naloba nini talaka bamiliki batekelaka biso tala basachet bamiliki batekela mpo la suite ke toa bacanaere est ce que na bapays misusu miliki oyo tomonaka batekaka na basachet tia ata na kopo meme bebe ya mbwa ekokoka ta ye te me bazotekela bato pays mpe tolere bateka naloba no clair ntango wana bawenze omona baprix ya biloko mais tala transport kende otala bato na bajournalier na bacompagnie mpo bajournalier nde bafaire avansaka pays tala bajournalier na bapays mbongo bazwaka bima libanda tala makambo ezo vivre mais tala bakonzi nde balekaka na fiera tala nga so nalesaka bana bien te nakozala ata na temps ya kotelema te natala bango fo nakima ndako naloba no makambo ya mike omoni rdc yango omoni bokoseli banfutema blocage hey, eh, mwana oyo ndeni fi aboti mwana mwana tata yangani te mutu moko aboyaka mpasi ekomela ye te fi akolaki bien chez bango papa akolisi bango ti alembi mama tanto akufa ube papa akufa Mama atali nombre ya bana nde bakoli quand même a forcer bokoli. Koluka vie ya bana mibali bazo bunda ezo simba te bakangami kaka na ndako. Kolia ndako ekomi kilo. Fille atali ke tein naza na 22 ans. Kitoko na ngai na balabala ebengamaka pa mibali. Na ndenge na ndako totondaka te natikala nakufa. Andimi mobali nayo yake. Mibali yango mpo aza ata na voie normale alingi ya solo abomba ye na voie normale mibali abeso lokola babiso oyo. Nalingi yoka mpo nabimabima na yo na tanda nsima nakima. Naoloba no vrai. Na mobali na obetelo masolo. Na obetelo masolo. Oko remarquer tango okomona 10 dollars 20 yobi mobali asir. Okamwaka te se mobali azolinga azalaka na mbongo ntango atyoka aze miba akwei. Tala mibali ya Kisasa. Après kaka kotia aze makwei. Siko ntango akobota mwana difficulté namoni mpe conjoncture na ngai na momio na mwana ezosimba te poids Combien de ba filles bakomi na bana na bandako ozokama eh eza lisuma so okutana ba pasteur ya lokuta ba nini eza molimo ya kindumba famille na bino lokuta eza conjoncture ya pasi ya pays etindi biso tomeka meka nde tokokwaya na ba faux mibali tozongi na bana na bandako so nakutaki na mobali ya bien nde nakenda libela ata abalanga te mosentir ke nakenda komifanda meme ndeko na so baye bakolia fufu bakozwa tike na biso naloba nini mibala kisasa bawelelaka ba engagement baa na position ya vie kotelema place ya malonga te nakomi na 30 bala bala bazotinda kwa joueur mata na taki linga ye linga ye ozokende otya litoi après 10 dollar otekaki fer okutu bazobongama bakende ndaka nganga okolia nini lobi kisasi oyo naloba no polele yango moni ngai nakamwaka oyo bacongolais fo ndima ye Congolais aza lokola museleke ta mwana akufela papa na mama na mire. Akola jamais alia pa ba tata mwasi. Eh? Naoyebisa yo ba congolais. Tala, o comprendre nga très bien. Oyo naoyebisa oyo kanga verite. Omoni Congo bateyi bakomi lokola influencer. Bateyi ore bayeba condition ya pays na makambo bakonzi bazotya biso kaka baluka sikoyo tokoteya nini mpo totya ba jeunesse oyo na kimia yoka bakonzi ya mboka eh, bakonzi eza baoyo oyo baza baresponsable ya pays so baleki na tv balobaka maloba malamu mpo bapesa biso mitema kimia tala bango na baacte basalaka te bayebi ke na kisasa bajeune baza ebele tambola na kisasa partout nous engage ezalaka wapi okoyeba Ntango wana bakompani oyo bana mibali na bana basi bazokende komitika mpo bazwa bango bakombo. Soki otali na bakompani nde balibanais, baindien, bachinois modèle bazonyokola bacongolais, bakonzi bayokaka babeta kara wana kutu eyebana, eza kaka te, eza kaka na bakompani te ti kuna ozala ata na, na, na cabinet hein, fo bima na chef wana ayebi na ngai wana kutu ata bokosi boyebi bino moko wana solution te wana esalemaka ata ntina poto wana ntina poto esalemaka ekosila ndenge nini mwasi omoni ke mwasi mama bamonaka bango na bango mwasi aza na alliance akeluka mosala mpa chef aza na alliance chef azobake ngai na bala fille oyo abala orapese mosala pete bakoma basheri mobali mpe na piaka kongo koloba nini saki ya fufu eyaka bonisi bafuti mama na bonisi chef akotike na porte ya ndako yo ozosepela nzoka nde bokoma makangu mibale ebongo kutu na bongo na mobali oyo mosunga na mona atinda mwasi moko asalaki kichele petit na nga difficulté eza na na mbongo malonga te bimaka na koso ata 4 mibali orenyaka mpo mbongo fufu emata nga moko na autorisa mpo mibali lokola biso na kosigne ordonnance na gouvernement na nga mama na signe ordonnance à part nga bimaka kende luka mbongo bakisa effectif apesa baschema mosusu mobali mosusu atindaka mwasi mpa na bango kende mpa mama kulutu na bino tala mpasi ya congo ndima nga namona mobali azoyesa mwasi me ndeko nautaki mboka ti kende otala eta mosu apesi bino mbadi ya fufu ezalaki sika ekoma na ondumba naloba no polele eya mpe na basi oyo azotinda mobali baninga kutu bakenda bakope mosusu mopapa okoki koyiba ata neti baninga te ee eh. nini ee eh. nakotala na fa normal manœuvre kota na kopa baninga shosho yaka na 100 franc oyo osalaka etali nga te yaka na sachet omoni congo mabala mingi ezokufaka na lopanga bavoisin boza balocataire na baninga kolia ya baninga ebomisi oyo libala kote oyebi na bano polele tala kaka moninga asalaka na mwa kosala mpe ya kongo tolobaka kosala kaka na monoko eza kaka bacoup de main mobali mosusu abimaka na cravate na ntongo na diplomatique okanisi okende osala mosala ya bureau nzoka nde tala batechnicien kaka biso makambo ngai nasala koyeba te ngai nazalaka porteur moko nayaki kiporteur na cravate veste na bis mpe nazobisa bamwa français attention nzoka nde nake po kopore tuka famille mwasi bamonake toza mobali moko aza quelqu'un aza quelqu'un o schéma kongo lokola kongo eyindi yasi okobomba te mpo mokomisi ndeke ndokitisa bakoli kota balabala babokilo yoka masa na nga ee eh, babokilo na bino nga be alongbana oyo eza kopi na nga est ce que nalesaka mwana bango mabe na mema mpe tokutani kwa oyo john okanga ngai e papa e nini nde nayinaki azwaka su tike te natalika loka mopaya oyeli nini te papa ah na nango te chien bakamwaka nde soki mwana no alali nzala tokomi na pays moko tous les copes ipesa yango valeur mpo ezobimisa mbo mbongo mosala zoba eza te nga to oza chaer kende o technicien ebongo na mibali okuti bazalaka na ntongo alamuki ake zando aa na chando te mama moko asombi ballon akatikati alai na sa mbeto alai na sa mesa ye soki atemi lokola receveur me ya batricot demi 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 nzoko nde atiaki 1600 katia katia yanga chemise yango na 3000 soki oza yuma 4000 opesi ntango naozwa batiaka mbo mama nafandaka na bamama na babetaka masolo ntongo ti mpoka baliaka maboke bakolo ballon ntango ekoma poko ale compte eya combien 20 tricot yango oyo mbwengi na nga yango oyo tala garçon ngo na pokwa kisasa nde batandaka bakiti bato basisaka masanga kisasa bango ere yo ozolela kongo ebomi nga na napiaka gouvernement koma baninga bazotala naoloba no verité kolanda kongo na tv to kokufa va bango landa kongo na cop kote baninga bazoluka centre telema ndima moi kota na challenge osekama mepa sachet ya okobala okomona kongo mpasi te wana kutu likambo ya chance te oyo eza mboka moko soko mipesi minene olali nzala kongo eza misundola bima lokola oza congolais mokwei na gabo oyebi mutu te beta kopi yo yo moko sikoyo na kati ya congo nde ngai naza ngai nayebaka teke naa na congo nayebaka kaka eza congo mpo na carte électeur na lingala ntina tambolaka partout nakomisa congo lokola tchad awa naokende kope nayebi mutu te oyeba oyeba ngai te dongo yo yanga nini na yo napepa nye na ngai tele matete likolo na yo eh. naske na yolo bakoyeba na ngiringiri bakoyeba ntango na soka na tie pape ekele mwasi ya sika omonaka kongo eza na mpasi mazomela azweli mbongo wa wapi nateka soni challenger nzela kobonga fo colama babiso oyo yo ozolela gouvernement remaniement bolole yo. Kende kuna telema. Yango bokufaka sans motif. Ebele bakundi bango na sa koma. Eh akende. Nayebisa yo, soki oza courage bakolamusa yo. Oyo eza mboka ba leader. Yo soki omona courage na église ba délivrer. Tambola partout ba délivrer courage te. Yo moko challenger. Mais ta biso ba goyigoyi oyo. Nalotaki mabe lobi eh, bato apiaka balota awa. Olali na nzala okolota mabe te nde ndenge nini bolole oyo. Bameki nga fort na quartier oyo, bameki yo na nani bolole oyo, bayebi yo. Sakana yo. Biyaya. Opun. Naoyebisa yo. O mboka ba challenger. Tala. Naoyebisa yo. Eh, ngana wana wana tala obunga ba aventurier te. Ba aventurier baswanelaka ba joueur bakomi otanga na ba salaire na ba na bango. Atusaka million. Ye kuta azaka 200 000 dollars bolole yo. Okufa na nostalgie makambo ya bato. Nga na leader. Kopi na nga eza wapi? Omoni nga nakoso te natalaka TV te. Soki otenga na TV na konimba. Kopi na nga eza sans eza kote nini? Nga so na piaka tous les pires nga. Atusaki jeudi. Ndenge notali na tongo te mpo na masono keka 16h30. Mpo ba 17h30 seke fufu nyonso na ndako ebe ebeli. Nga nakuta bato kaka fragan. Ero ozosimba fufu okulumba boye na bimi. Eh! Mwanto omoni nga na bandika. Ah, oza mwana mabe akanga natalaka yo talaka bato te. Olome bitumba ebimi nga nao. Soki olambi te. Mpona madame na ndako ezala ndeni. Madame, madame ayebi deja. Soki na na mbongo te napesa dekila. Mama tala sukali na sa mesa. Kobanga ba fourmi te. Po ba sukali mingi ekotaka ba fourmi. Okosi? Te. Nga abwaka ba fourmi te hein. Babikisaka kisi ya gorge. Napesa ba piste eza ba fourmi, eza ba nyama bautaka na mbisi ya kokauka. Nabwakaka bango te. Eza kwa ba mbinzo, bauti na mbisi bazonga na mbi na mbisi. Napesa ba piste. Soki olingi vivre na Congo kosombaka fufu ya ekolo te, wana soki oza na mbongo. Soki oza na mbongo te, kendaka kote batekisaka mingi bikedi. Ba bikedi batandaka wana, kokende wenze pe na ndenge ya liboso te, leka na ndenge ya nsima kote ba camion eutaka ba Bakongo eti etikalaka. Nde okuta ba fufu wana ya bikedi. Bato bateka yango mingi, ba porteur bakitaka soki basaka groupe. Okuta fufu yango na babonisa masangu deja ebalana. Ntango konix ekomi lokola masangu na fufu baba, tala avantage. Ah! Boniko oboyisa nga Congo yo. Napesa ba piste. Okokende na nzela na siffle na monoko ndiro moto amemi budget. Bato bakamaka retour na poka na sachet ya viva siffle kaka. Bo bambote nazwaka. Papa koko de retour soko ozongaka na sachet na maboko bakotala tricot na lipapa te. Bakotala kaka sanya na ebombi nini nzungu wana. Ya omoni mwasi na nga. Soki azolamba tala basi ya quartier bayaka kotaleka moke moke bafundika suki bazela lipapa soso. Mama koko tobenda yango lelo ya tokanga kaka 3 bande wana epeka tika boye bande yaka nyantaba mobala malonga na peso pise keba na français mibala français makambo makasi nazozongela. Oui, mibala français bakabelaka basi mbongo na pasi. Bayaka na ba doléance ya pays. Bayebi makambo ba accident lokola bato ya politique. Oyebi ke batutanaki mabe ezalaki na Selembao hein. Je crois 4 morts hein, alobaka na français mpo bayoke mingi. Biso toyebaka français te. Oui, eza bongo. Nandimi kaka pamba. Mpo moto ya français soki otie temba bandi ba débat. Nga mpe français ya ndambo. Tongo nakomata nde ndenge nini? Nakomaka eza bongo, t'as raison. Nasuki. Nasa motema akosi. Lobela ete naloba na français nakangama nyama oyo. O mboka tala. Nayebi ba jeu oyo tu tala. Omoni mboka oyo. Tala nga na leader. Nga okokosa nga na Congo te. Kosa nga na mboka awa te. Nga nakobala yo. Etiali onoka ya fufu na mesa na santi ke mwasi akosi nga na mbonga we ya wenze. Nakotaka fufu ka. Akende wenze 5000. Jamais eza 9000 te. Abombi 4000. Non na lete na bandi mécontent. Somo nga ozona même maboko mutuka boy. Trahison. Maka. Chérie na désolé hein. Na tala na. Mais moi ça malamu otiki 9000 azwi 2000 abombi mwana. Na nini? Ozangi kiacheni. Tala. Nga nakobala mwasi te okosa nga na wenze mbongo tokende kotya na carte. Nako vérifier godi na yo. Obombaka mbongo na carte. Obunga te ba carte ya mwasi etondi. Oloba na makambo malamu okatoloka mangala. Aza na posa libala ekabo na posa azwi mbo mbongo. Nalingi eloko te. Zala wana. Nga na vérifiaka tout. Nga okokende wenze na kokomela na papier po obunga te. Même 50 faut komela mai na nzela faut nayeba na compte. Eh. Oui. Pourquoi ngo eza na avantage koleka ndako? Non. Yokaka mwasi aye munene. Soki kaka libala mwasi aye munene. Keba na basi wana. Yamoni nga toya nzela moko minene. Tokonda nzela moko. Yo, ya biso ni. Na pesa oseka, na pesa ba piste clé yo. Tala Congo ezali kemba kokosa te. Po soki oza mobali azoba un ba pilo nano opesaki mbongo na famille ezongi te. Deux mbongo ya wenze ba trier. Trois komeka biloko na moto ye avantage. Boni boye kodi. Nalandelaka nyonso wana. Ah boni. Tolambi soso misuni elai na ntongo ozotiela nga mai ya ti. Quelle trahison! Tiela papa mai ya ti. Tokolia biso nyonso elalaki. Mama, nga nalingaka baoyo yaka wakende te. Yoka nga. Place oyo desordre eza kolinga kokota te bakopakola buzoba nyonso. Nalingaka esengo na ngai eza yo na ngai na ye soki toya bacongolais motu motu asepela na catégorie na ye. Naboya injustice. Toye mbala moko tokende kokufa. Yo soki oza na avantage ya kobongisa ozoboya okopesa yango banani? Generation na tala na bano makambo ya mike. Ndimela nga. Kozanga ya bacongolais mingi eza lisuma te. Base euti na likolo. Bokangi jeu, bo privé baninga ba vivre. Bano bazokufaka na ba cité eza lisuma ba famille te baloki bango te. Manque ya kopesa ordre na pays baninga babimi ba victime. Naoloba no polele. Ba fille oyo bazobeba bebe ye mwana mwasi balali na mibali 6 mpo na nzala ndako papa asalaka afutamaka mabe mwana kosala kindumba te ndenge nini? Ntango bozoseka kindumba na ye bozoseka nde bao ba bakonzi. Naoloba no vrai. Ndima nga. Nandika ba intimidation na te na ba français ebele. Nga te yo banda lelo ya bango. Oyo nyonso nalingi bakonzi tout mpo ba ba vrai congolais. Nalingaka nde makambo basalaka te mpo bazotyanga manka. Naboya buzoba wana. O pasa yaka na comment yo ko droit ya kobimi tala. Mais apport na mpe ekozala important. Yoka nanu apport na ngani bango baliaka mbongo na makambo bango basala. Owele ozala na nefu chabi. Owe otanga nga défense na mate nakanga nakende otya deux rôles. Na na salaire nini? Ah bosala yango. Oyo nayebisa yo. Nayebi te soki comprendre. Moto na moto zwa charge na na yo. Oyaki ataka na équipe isala rôle ata ya attaque. Ngai nayaki nanga bikanga kanga. Tika nga na défense to chesi bino epesa nga faute. Yo. Naloba no ba schéma. Tala. Omoni mboko oyo. Napesa ba piste. Nzambe azalaka na faute te po asala tout. Satan aza kolo masumu mais oyo ekuti Congo eza sous Satan te. Même Satan nga anga tubela. Satan etikali moke atubela. Nzambe na nga limbisa na kanga Congo mais oyo eleki. Pasi ya Congo kote ekomi na nga moko Satan nayebi kote ba mikomeli te. Yoka makambo nayebisa yo. Tala. Omoni mboko yo mwana mboka ni na mbwa azoboya etinda kolo na ye. Milu mbwa azoboya lokola mbwa. Ndako ya nzala oyo mama ye bitinda ye mbwa. C'est pas possible. Naoyebisa yo. Tango na bandako omona makambo nazoyebisa yo. Yo moni basoso kisasa babota su bana 14. Tala basoso nyonso. Zemika bana misato, moko akufi atike na mibale. Conjoncture ya pasi tobota pe mukie soso. Olie se mabe abotelo bana 14, yo dondo yaza na manka de bana. Moko akufi na tala. Te bata français baza na soko ozwi mwasi te lelo na Congo babola baso na problème te bato babonga nde bakoma kotonga babola nayebi biso vérité bakonzi bakoma kotonga babola oyo ba patron babola baka na conflit na bango te babola bazalaka na conflit moko tolia to toni yango bakomi na système moko bazonyokola population makasi mpo soki nzala eleki makasi okoma bindimandima oyebi te ndako soki olie to kolia nyonso to meme biloko elala omona bacongolais te so babika a tokoma ondimaka mutu moko azanga ntina bapesi mwa poste moko ya pepele soki aleki kaka bomoni ye koyembela okoya mokonzi ya mboka iyelelelelele ye bazotala yoka nazwi solution nga moko nzambe ati nalali na butu nalobi te nakende kaka kotala bango yoka biso iyelele nzala yoka motu pesa ata 2000 2000 yoka bango mona se awumisi awumisi mitingi apesa ata 2000 2000 o mboka tala ngai namona moto azoba nakokende makambo oyo te bazokosa biso nata na tv moto ya liboso azoganga ye na tricot yoka nakoboya nde bapesaki ngai 5000 ngai olingi ye yoka nalingi ye te ngai olingi omoni Congo naoloba no polele kotala omoni naoloba makambo église te nzambe te sata te mayele ya congolais fo ezonga ye moko congolais fo akomaka te calcul ya vie ngai nazokende soki ngai moko napesi yango schéma te ekomema ngai na liwa il faut moko bakende oyo naosala eza mabe oyo ekomi bien. Nde napiaka boye charge ya na ndako na na mwasi vie ya bamasa loyenge ya bar naboyi lokumu oyo nakoma na frame bafingo likokoto me change nzela koboya bango te me évite makambo ya papa pesa confiance na mwasi na bana mpo ebiki avenir na bango ezowuta na yo nakosombela bana ndako te me basentir ke papa akolisaki biso alingaki biso tokomi na lere moko mayele fe ya naloba no clair aveugle amona moto asala eyoma te mais soki kaka son akimaka bongo yo moto otala tala naloba makambo okondima nga te nzambe akokita te ata opriaka mingi biso na ndoto ke eh, change etamboleli banda kopi banda kopi ange akoyebi biso te okolota nde lolo okolota baaccident komata biso te dcc tokotutana wana prévenir yo mais mpo na likambo ya kotonda nzambe akopesa yo schéma te yo moko olukela yo schéma na oteya yo vrai zanga mbongo mais soki ozwiki ata 20 dollar moto aza na 1000 dollar azoka ozu zuwa naoloba no polele eya na motu mosusu elambeli ka biloko alambi quartier mobimba bayini ye me abongi te eya na motu mosusu kaka mwasi ne na mwana nde balekaka bato bazoka motema pa pasi me baleki na bagrade nazoloba na yo eya na patron mosusu asalisi fete yo boy ozwaka mbongo mpe ya mabe ndenge kaka olati bilamba ata batindelo na poto patron amoni lo balongolo musa musala mboka oyo mpo omona niveau degré motema mabe okokende na mobali no présente pa patron lobi ntango mobali azongi patron yango bakoma makangu na ye oboyi olongwe mosala nayebi biso congo congo loko oza okesala pa patron obandi osala patron bandi otuno oza na bana combien soki obiki ya 4 ore atala oyo apesi abengelaki yo mosala bandi kokota na vie privée mais yo oza na mbongo toboti bana 4 pourquoi meme ngai nazalaka boye te omoni vie privée bacongolais balingaka litio oyo nazwi soki bapatron bakomi otonga babo babola naloba no verité congo kopesa confiance na mutu te linga bacongolais mpo aza congolais kosala mabe te mais kozala na confiance ya congolais tata osala likambo bomba ndima nga ondima meme chez bino kobetaka masolo ebele te okosala bandeko no propre baza fiti na yo combien de kopo rata mpo na bandeko mwa likambo ke yaya ye mama ye kpankpan ntango bayokani réunion na kidiba babeti lisolo libanda oke kama libanda etourne makambo ebebi moto alingaka bala yo ayoki lisolo kaka na kati ya ndako na bino aki akimi me oke na eglise pasteur ya mfutema etondi na famille famille te quartier te chez bino nde batraire yo oye na mwasi olakisi mare na bino ntango opesi mokaka bando betele masolo na kala ya mabe motema mwasi ebandi obe kobeba okama alobi kuna asimbi bisaka ki akimi komata teke mama soki aboti akolisi yo alingi na ye yo me makambo mosusu kobetelaka bango te bafragile bakotraire yo eya mpe na banzela mosusu nzambe akotinda obonga mefo okemba soki obeteli famille nzela mpasi okende oluka mbongo na ngamanzo bayokelo mawa kokende te basauve yo na trajet me bimisi yo piakere otikalaka kozela fufu ya ndako ntina 50 ans kota na challenge ndima batyola me kuna victoire ebombi yoka ti tulo ebie kota na match kota na condition ya bien sakana namona babi joueur atya sepeli te mazolela mpasi ya lokolo munduki etutanaki na ya joueur ye atye bima lokolo mpasi ora sepela na bi alei na loko lokolo okobonga fo lela mosombi ndako mozole olela yango te kosepela saka na condition boso oya boye biso tala namona joueur na terrain matadi passe chimite bien ekoti bato baosepela me ya koleli libanga mama mokongo baokipe te ah tala biyoyo emekunaka mama mokongo baobenga siko moto abanaka boya boya bo kasi basupporter bakipaka osi otie bikufa ku kufa saka na monde oyo napesa bapitala so oyoki nga 2022 yonga ntina koteyo aleluya mpo lelanga banzala nyo alobi awa to prie wa seigneur yo awa te awa balelaka te awa yoka sala kende soki esimbi te ku kufa awa eza deka ubie okufa ubie ozala nga tinga na koteya aleluya nabonde lokola bebe na biberon na agini nyoyo ntango otambulaki mabe osisi mbongo nazalaki oyo epesa nga pete mpasi ngai nayoka yo ake kuna yo kufa bolole oyo tala oyo mboka te mama nakomisi alambi ekolo na yango ekotala ngai nakokomisa yango ya bavoisin ata okoti na ndako sola biloko lupanga ba voisin nde sona bango biloko ekota kawa nzoka na bombi na se na traire nga nakabaka na temps nataka lere 17h30 lere akobima eza te na ekolo moko na livre yango yo partenaire nini ata asosi yango okotelenga na mai senga nde mai nakoya na bido pembeni na kopo silisa bido yango na mai si silisa mpo na peso mpenza ozala na nzala na yelo nguba oyi nguba nalongoli baposo oyo epesaka mposa ya mai soki kaka nayeli yo nguba seki fo kolia fufu te ntango oleka 4 mbuma omi moka mai gobele ntango nakotya mbimbi ya kolia apeti eza me nzala eki okomotala lokola moto abungi. Mpo na fournir yo document bidon. So bouger kabyoka libumu kudukuduku na oyoka mpe kozwi kaka ozwi okoyeba o mboka tala okompe nayebisa ye oyo natako technique ya Congo so olingi oumela na Congo salela nga schéma linga Nzambe mezala eke ekenge lupanga balocataire ebele kolambaka vente kobima ONG na bango nzela balamba senga bango bamoto tala avantage ya bambabula mama koko tiki makala te eza de mbuma moto alambi atonda ataka makala te talaka na se moko 4 5 makala mbabula eto opile lopango yoka bonisi ntango kolamba moto aza te epuis naza so na olamba bongo nabika bato tu balambilambi nabetaka siffle banzembo moko nalempepeli kaka wana zebaki wana nde achante bima lere wana omona za ata mopaya okolia te moto okoya nga soki 17 tante nalamba na bima natali balabala mpe nakangi porte ban naboya mbisi napesa baperiferi soki olingi okola na Congo yokanga 1 linga Nzambe de 2 ezala courageux 3 kopesaka yo moko foti te soki ozalaki fautif nyonso okufa lokola oza soki oza mala malamu yeba bato nyonso bakolingo te kolo mokili asala bato me balinga ye nda ndambo bongo yo tala nga ozala owolola oseka nga kolonga na koboya nga te naza na nga yanga nini napesa yo nga bombela nga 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 na nga yayo ni epayo komona technique oyo ezakana nyonso froda na bisi omoni bacontroleur me moyen eza te omatika ofrodi na nani sakana bakese tala na technicien ya makambo ebele napesa bashima yo so olia na matanga oyeba mowei te ti lelo naokisika moko esimi nazonga na mia nataka beli ndalala nga ayebe napusana be ah! modele ndala elalaki etelemi te eseke ebembo infection ebandi osila ebembo obi ebembo oyo eza na morgue ata lindali okoye na mokili nyonso atombola aza na sosia mowe mais soki basi bakundi omoi eza lindali ezotongama te okunda te soki bakundi bafoto oyo bafoto mowe ekoya koya na mabele ntango nataka bafoto ah, basi bakundi natali kaka na porte polele naleka boye 4 ma famille na moto etaleli na nga seke eziki mingi ekomi dispositif lokola na final fe kala te soki ekita wanga sa moto nanyoloki na nakomotana nakozala na poste nini mpo nalia natali kota bajeune bakobetanga natali kota bapere ngai awa ti lelo naleme nayeba mowei te soki mpe bebe soki mama soki yaya etali nani boya na basani ngalabika son na ngai yango oyo boya na basani nabika nakendaka na ba pembe na bapere nafanda pesa moto nata baka na obata wa bapapa kulutu wapi yango yokana tozawa amona balinga ah nakoka te ah ngai yokaka abeta esi esili tokundi ye ti kaka nandimaki nde te kanga motema kaka tolia babanda na ngai na mai ya maboko sokola na ngo azokoka te nakosaka nakosaka po yanga oyo mbimbi fifwa matanga mingi masango pondu nataki tungolongo te okende na ngolo kasi nakuti ya mbisi ya thomson pondu dia na fufu dia bato nakosi ta ta talaka na telema posa ngai etikala nokoka fufu ekomi ja mwa ntango natoli na telemi na nyoloki ngai bisava nzela nsima yo baba elani biso ozotambola soki okende ata moto okali mpasi otakeli posa nasenga mafuta mbila mpo bavoisin natya na mote sokele yokanga eza kwa ebembe eza kwa anniversaire ebembe eza kwa feti nakozwa na koti ya mariage ekokenda mariage bayakiki naliaka kaka modele oyo tina kenda sakana yo okoma oyeba yo mama oyo mboka te soki otala naopesa bapiste clé kokotaka susi te na vie comme si yo nde osengaki nzambe oya nzambe nde atye yo esimba esimba te yangani nini estce soki oza piaka ndoki ya lifelo bateyi bino mabe tala foza lokola nga nazalaka na ngai oyo eza esimbi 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 te mafu yanga nini Nga mpe nakendaka wenze ka soki baobeta siffle. E babetaka siffle brrr ndere nga kotaka wenze. Era misuni te esili malili ekomi moins cher. Bafufu ekomi ya bika. Naoyebisa yo kendaka wenze na lere babeta siffle na soda. Brrr bokanga wenze yo kota. Nyonso ekomi na moins cher. Naoyebisa yo. Kokendaka gambela na nzela boye te, kendaka na nzela nsima ya Ethiopie. Okuta bambolongo elala. Ah, nayebi te soki emeba. Soki oyoki nga, tika minei. Soki obali mwasi, kolingaka te mwasi amema na makambo ya français ntina kolia, akokweyisa po mibale ebele. Bino basi ya français botekisa bafia mibale. Nakokoso te. Balaka mwasi ayebi français, akokomisa ndako kaka makambo makasi. Olamba o te. Bana fo balia aubergine. Bana fo balia Martin Dio. Otanga nde naotaka mosala te na tricot na likupe. Otanga elongi na nga tata nalobi te ezolakisa teke deja azwi te. Naloba nini mpo ndima? Nabana makambo ya mike nga soki obali nga okoki te nakobenga no mpenza to babena bosheri nga nakoki yo te. Pourquoi ni non? Mwasi akosisa ekolo te. Non, na lero koma napesi yo 3000 fo osali ti. Non, eza trahison nga. 3000 fois ke malin malin mekende libongo oya na mike tokonikisa bon avantage. Omipesaka ko nzete kende bilanga ou elema napesa ba directive ya vie. Ah non. Comment toya na mbongo tosombeli kopa ya sikre okobeta mama te osombi kopa ya sikre na mbongo na nga mwana teme makolo na jongo nameli ata jus ata jus asango namelaki napesa mbongo sawa nasembeli yaya sikre yo ya na nga naseki na mpona aloba obali nga okoki te kolomba yo moko kutu no nakomi ndako te sokanisa kala naseki na naopesa bashema oyo eza 2022 mpo ozala ekenge na kote nyonso sino tokotrei ndako koma tole pondo ya pamba oyo mwana azokoka te bosombeleka ya likayaku nga kolo na ye nale pondo ya pamba mwana aza likayaku quelle trahison ayaki na biso to toye na ye alingi adomine nga pourquoi deux tolie pondu ya pamba aza mosuni bongo mwana azokoka kolia boye te fo aliaka mi yo tala yebaka tata ntango aye fandima condition kutuka tata na mama ntango moko na ntango ye nabimi na 3000 mwasi asali wenza pondu ya pamba fuku tolambi masambo ya delfi tolambi ebeli bata bacela alia o akosanza yoki basi akoki te soki aliki na balabala wana na konti na yo na konti na yo saka na konti na ngai te nayebisa yo ozango na konti na yo eh, mama libala ndenge ekomi apesa bapiste claire naoloba na aventure eza serieux na remarke bana mingi bapesi bapapa kilo na ndako papa soki oza na mbongo te komema bana na via likolo te bana soki bameli miliki te bakokoka te non ozoke na bana salaka tu bakoka conjoncture na biso kozala te bakoka ba comprendre nga très bien schéma na pesi Congolais du Japon. Congolais du Japon. Si, le congolais du Japon, c'est que son mabanga wana. Et pourquoi me dire Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'éternel Dieu des armées et à ses prophètes qui craint l'éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste troisième millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Levons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir ses pouvoirs, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Hey Yahweh, sunga peuple congolais bitumba tozobunda eza ya nzoto te eza ya molimo. Archevêque Kutino Fernando, Hey sauvons le Yahweh, Congo. sunga bishope John Makiese bitumba azobunda eza ya nzoto te eza ya molimo. Pasteur Placide de Jésus, Mokpadiko, Congolais telema bipai biso zali. Isaac Mabaka, l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans